Mathias Damasio, les grands chanteurs de l'Angola. Mestre Freddy 2012. Carro joia cumbu não tenho, ei, mas tenho amor que vive aqui dentro do peito, mulher. Não tenho dinheiro pra te levar a passear em Lisboa, mas posso levar daqui perto mesmo, na Gabela, ué. Dinheiro não chega pra comprar cabelo brasileiro, ué. Meus trocos só chegam pra comprar postiço no São Paulo. Cumbu não chega pra fazer manicure no salão. Melhor esperar os miúdos que passam no bairro, ué. Dalila, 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 Dalila. Salário é tão pouco que só dá pra comer e mamar. Eu prometo, pão não vai faltar, salário é coxito e só dá pra vestir e mamar. Roupa do fardo. Dalila, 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 Dalila. Mas um dia a vida vai mudar. Casa nova, um carro vou te comprar. Lisboa, Paris, vamos juntos viajar. Aquelas amigas que te consomem vão te sentir. Mas agora bate a bola, baixa, ué. Não vale a pena comparar a vida luxuosa do vizinho, ué. Mas agora bate a bola, baixa, mamã. Não vale a pena comparar a vida luxuosa do vizinho, ué. Olumbongo, ué, olumbongo, ué, olumbongo, sikwete. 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 Dalila, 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 Dalila. Etrarre biguro mando Izegi rama amiga rukuntu Eribana ete kiramizado Etugu ba miza mereta manuntu. Mas dia a vida vai mudar. Casa nova, um carro vou te comprar. Lisboa, Paris, vamos juntos viajar. Aquelas amigas que te consomem vão te sentir. Mas agora bate a bola, baixa, ué. Não vale a pena comparar a vida dos meus. Tu vois, dina muna ko zalaga. Isalanga lu muna mutimi do isalanga mo kaka. Et puis ndingo expliquanga uzaka na famille uzayo moko. En tout cas, moi je sais bien que tu es vraiment innocente. Ou ça vraiment innocente. C'est pour cela et pour ça na salaka ba bien fait et pas na yo. Mais ba bien fait nga no sala et pas na yo. Nan ne kokite. Non na commune si ko na nga yo komate. Mais na komisa yo. Eh maman. Merci papa. Nzambe pena pambola yo ko natambula pena natambule bele mutu moto ayamba kinga. Mais yo yambinga ozopesa musala na mbongo ozopesa ngezo permettre nga pena na sobreviver. Donc ya on a bakanza mapambolo. Merci pena. Okopesa nga merci te. Okopesa nga merci te. Il faut que ça remercie na nzambe ou akutanisa ki biso mibale. Ça va? Ok. Vraiment aujourd'hui je n'ai rien. Je n'ai rien vraiment. Tu rien. Papa ne olingi français. Na ba français au ka mingi te mingi ka. Comment ni biso totanga mingi na Congo hein, totanga na Congo. Ngasoki na campus, o matingo moke na campus surtout ni ba professeur no so ba biso. Qu'est-ce que Anthony? Wala yembi Congo te. Et surtout ba professeur ba no pesa mingi cours ya bolingo.
éducation à la vie. Ah, surtout les bango baby ngazaki donc nazaki premier na bako wana. OK. Je n'ai rien en tout cas maman, s'il te plaît. Merci. OK, merci beaucoup. OK, non, ya ka lobby. OK, mais lobby soko ya no vraiment ton hôtel, on a vraiment master pour ce que na obima. Nous ça la pesa benza mingi hein. Merci. OK, c'est bon. Merci. Tu me dis bien maman. OK, ça va. Oh, nayoki yo déjà. Somme. Ya babola. Mais yo ce que botamaki mobola, webi nini? Ngozala, mwasa kitoko kata mobola, kata babola. Ya solo. Malheureusement ça mobola ke. Ah, allez pesanga. En place. Merci. OK. Somo. Ngayo. Eza nde niko. Nisu. Tosola mosima, elo vraiment na yeli awa. Oh, naza un peu pressé. Te kolo balance te cause un problème. Oui, Ah, kolo non, ba non, non, problème. non. Awane leka ki déjà pour mes até. Moyebi kande ezalaka. Bon, soki mwana aza libulu. Vraiment aza pona maman na ye. Mais soki abimi libanda ko mpona bato nyonso po nazwi ba conseil belé tellement trop. Alors na moni que il faut quand même nazala mutu pe to zabana na Nzambe. Eloko wana déjà eleka déjà, mais eloko mpe na yeli awa ka mpona yebi soki naza vraiment na besoin ya mutu moko boye comme aide bébé quoi, parce que tolonga mpona mwana mosala po ezaka te ndenge aboti fa avandaka na ndako non. Donc mwana mpe abanda omelisa ye te akomelisa mpe te nayebisaki ye déjà. Donc dans la sombre da carton balette eza kuna déjà ba biberon mais faut mutu azala po yeka soki 2 mois koki fa bando bimana ngai. Voilà. Omone loko ngana bandaki koluka yo olobananga yango wana. Vraiment non frère na Brazzaville benga benga bike ba yebisie ba idée na joie ki pona mwana na longo 16e mais no quoi valer fort donc grand frère Asiki makasi. Mais moi musala penza sala le kuyo mutu moi petit oyo aya ko idaka yo awa yebise soka za camarade na ye o vraiment azape motema malamu lokola ye ndenge yo moko ofanya na yo na oyebike o apprécier ka ye makasi. Et puis il faut eba omoni papa Marc mobala mama Eve. Oh ateka kapa na shikwanza. Voilà. Oh na yebi. Siko na bana penser déjà ndenga ye aya ko tsesusu na shida wana okeshin kusuma bakapa ko otera wa na linga kituzwa Alaska to tie wana puisque biso mi baleka to kokate tu vois biloko wana ezaka faut te ka ngomba tout ça nifiske tout ça la ba fa idée. Vraiment sans raison, il a bien vraiment. Comme ça hier azwa côté bakapa fa bando voyager akepe en Chine. On a penzo pesinga pe idée mais fona lukasko ba place na kikolo po pia bando te kango. Non. Isa bongo te. Bongo bando zande. Isa boye. Omonika ndenge yo kendaka. Alaska ko déplacer te. Donc tant ozoya na marchandise, yé azoteka. Vous comprenez? Il peut faire bimarati, il va comprendre que tozo vivre. Il peut faire voyager. Quand ça tient na uti na Afrique du Sud, on m'a ndoro que télévision nga eza penza que na fongola ya kendara ba Dubaï, akenda ba Chine. Et moi le roi botami déjà c'est là déjà c'est passé. OK, c'est bon mais et le ko bisinga somo na sepe na makasi. En tout cas vraiment là je sais qui est vrai na ko sale fort. Na ko sale vraiment effort parce que c'était mon souci dans un qui souci nanga. Na comprendre que tout ça biso mi balé, c'est qui souci nanga na ko sale fort. Donc ça peut être fort wana na ko luka vraiment. Et pour les sirop que à Osamu tout le monde très bien. Maman. Merci vraiment. En tout cas, so mais photo que de dédouaner ba bengi. Ba bengi déjà. Je pas chante à benga. Ah ouais. Je pas chante à benga le que
Pourtant, moi, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, il faut comprendre et ça le roi yo ndo tia maquillage te yoka nde yo zo tia maquillage no boy soki esili est-ce que kobosana oh koseka te ezaka ndenge moko mputa mwana esili fo yebaka te mputa mwana esili soki asubi akozika fo nana yebisa mama asomba poudre ya mwana mama kosala so eloko wana te nasepe te na ochange couche na ta boye poudre eza te mais natieka vaseline bongo alali aninga na ye nde ntango asubaki nde na change couche mama yo makambo yango nasololaki na Tony mpona problème abibango po yo okozalaka wana te otalaka mwana eza vraiment propre te nayebisaki alukelanga mwana mosala po azwa charge ya bébé mama osali mpe ka bien nga mpe na okoka na nga te mokolela omona ochange couche makoso nde nyanga na okoka na nga te osali ka bien mama omoni mwana mwasi soki aza jeune fille na aboti te aza jeune fille mais soki asa vandelika liziba makila oyo basi bavandelaka akomi deja mama okoka te ndeni mama nga na okoka na nga te ete kosala bongo te fo koka mama na okoka na nga te omoni ka nde obi kosolina patuna mama ya mosala na sepe na makasi mponga mpe mwana na okoka na nga ye te mama kotungisa kolelalela nga na okoka na nga te mama Alaska moni mwasi soki aboti Alaska aza su jeune fille te akomi jeune mama mama te koloba teke nga nazokoka na nga te nayebi ke eza formation mwana liboso azalaka formation ya mama pour comprendre ba caprice ya bébé comprendre ba caprice ya mwana ndenge akozala ndenge akokolela ndenge mama faut supporter nga lelo nakozwa charge ya bébé oyo ti akoli mpe yo comprendre te ezalaka ndeni elekelaki ndeni mais faut yeba ke avec le temps oyo nzambe akopambola okokende mpa na yo nona ozala na libala wana te mpo nga jamais nakoya na nsima na yo lokwa ndezi nalandi mwana nga na libala nakebokola bakoko nokende kanga moko iwana obala na nga te mama iwana obala na nga te siko ide no ezalaki Tudo bem, meu rosto? Quem é o pai nosso aí? Você tem muita sorte, você. Tá sorte, filho da puta. E aí, levamos as palmeiradas do rabo, filho da puta. Vem aqui, caralho. Sai. Tá sorte. Sai sorte. Vamos para puta. Essa merda, pô. Estou falando com você, caralho. Tá sorte de você. Você tem muita sorte, filho da puta. Tá sorte, sai daí. Fica aí, pô. Tira meu porra, caralho. Vai. Nunca mais cometer na tua vida. Sim? Papa Tony. Ça va? Ça va bien? Bien. Bien. Et pourquoi on a mis la massanga? Chaque jour on a mis la massanga, c'est parce que la beauté, la moissité, la monde tellement épelé. Patoni mon nga balate. Voilà, c'est bien. Dans le Bible. Oui, tina bana le bana. Ce qu'on essaie de combattre bien, c'est parce que ça l'a remboyé aux emboués. Mais l'élo, la ligne, je m'excuse, n'a réalisé ma cambo na lobana yo. Au leki, ningo yakaka awa, usali musala o yedenga, après na zwa quelque chose na peso transport. Na ligne sikoyo, na zwa yo na tsayo na musala. Patoni. Vraiment. Wapi wana? Na bisaki oke na sala kango na porta ko na motema nanga
osalaka mosala yo ofutako chaque fin du mois okanaka salaire. Patone nzambe nanga pambola nayebi te nasengo merci Non, ndenge na non, nyonso oyo non, ozosala mpo na ngai. okoki jamais kofukamelanga telema okoki ofukamelanga te parce que nyonso nga naza nango nzambe moto apesanga soki nzambe apesi nga eza mpona salisa baoyo baza na badifficulté mpo nzambe abakiselaka nga. Patone mosala ngo wapi sona kotuna. Ok, omoni camarade na ngai yoka somo mwasi kitoko. Oh mama somo. Mama somo. Donc okikisala na ndako na ye parce que mwana na ye otaki afrantisidaki na zemi abotaki bon esengisi kofo mwana kota na baaffaire parce que tozaka biso mbai na somo fo biso mbai tokota na baaffaire mwasi mwana na ye fa kota na baaffaire tu vois. Donc esengi fo tikalaka na mwana otalaka ndako osalaka misala. Donc c'est pour cela esengi nalingaki yezala yo. Problème kuta yana ngote Patone ata otika na mwana ya problème te problème nanga ka na sala ka na zala ka bien problème nanga ka ya mwana. Ok, c'est bien. Nanga pena pambola. Ok, c'est bien. Mais moi je crois bien que kaka ndengo se comportaka et pas nangai ndengo benganga papa Tony ndenge oko se comporter et pas ya somo. Est-ce que ça va? Ça va. Ok, c'est bien. Alors que na sepela no mingi vraiment. Eh maman. Ok, c'est bon. Il n'a pas besoin de bleu mozanga ou salamolo mo hein tolia. Ok, ça va. Il faut la ça va preuve na maman nyonso. Ok, merci. Aza? Ok, bien. D'accord. Alaska. Comment mon bébé? Aza bien. Ok, ça va. Mon place au sala. Donc, moni nana yebio, ça monte là. La yebio, on se comportera bien. Alors, se comporter, c'est parce que à ça, c'est ma meilleure amie personnelle. Oh! Tu as laissé le truc comme ça. Mais tu sais bien que dans une balade, dans une comme moi, il faut que pour que non. Oui, ça va? Ok. On est bisakio. Moi, on a musala na ojela yo. Donc, yeyo, indienne. Pas se comporte très bien. Je crois bien que ndengo banoyo na ndako banomo na ye façon na ye asa vraiment moi moko asa bien habité na zo na faute monte. Dans la monnaie que le cosa muninga malamu il faut na memelope eloko ya bien mutu ya bien pour na ko aider yo. Donc indienne oyo patron na yo. Donc ndengo swanga ndenge okozwai. Indienne. Ok, c'est bien. Ok, c'est bien. Je me sais, ok, bien. Indienne. Maman, ah
awa musala penza ya grave ezati. Donc soki na koza vraiment na posa mona musala juste ezaka pona koko nanga. C'est parce que nga za femme d'affaires. Na lingi na initié pe mwana nga na ba faire pour agir pusana lobi mete makase ko silanga mwana ngai a ko edenga pona misala nga. Donc yondo za wana musala no vraiment ko batela koko nanga malamu. Ko batela mwana bien oso bota nana bota te mama non botite c'est que yebi penza makambo bana te hein eza musala nanga de ana sala banda kala na bukola bana na yebi ke ningo zwinga yo sepela na bukola koko no malamu o sepela musala nanga vraiment o kandi na koloba yango maman d'accord soki penza yebi musala ngo malamu c'est bon okozala l'aise okozwa pe salaire moko ya bien po naza na besoin koko na ngai akola malamu na ondo futa $800. Ça va? Merci maman. Alaska Yaga Chamon, il faut battre là. Papa Tony d'amour. C'est moi amoureux. Il faut battre. Amoureux moi ça. Azanga mwasi. Moi ko sa biso. Eh maman. Ako sa biso. Landa kete. Alaska. Oyo eza mona musala oyo abanda kosokipe na bébé. Po yo fo banda ko bimananga pona kolaksa yo. Ndenge na sala ba faire. Et puis Kalate fona kinda fil d'ici pour na keno ba vérifier nga mungongo vraiment nazo mona c'est comme s'il y a un problème. Osungi nga peka pato mona ko lelo wapi na ko kala ngate. Vous savez au kokate parce que na mona ota déjà âge na yo na ndenge zo kena mangebe ko kokate. Na ko kokate ko lela. Na ko kala ko mo mama mputo akipi aza ko s'occuper na ye. Ça va bien? Nangolo tata. Ça va quand même. Qui meza? Il y a ma casse. Donc, vraiment, on a satisfait ma casse en église. Il y a un petit bandeko, vraiment, c'est pas ma casse. Mais non, même ça qui est, ce qu'on dit, mais tout, il est capable de tout. Il y a même la salité, il est capable de tout. Tu vois que vous êtes à l'aise. Même bateau ça qui m'a bé, bateau simba, puisque tu es racheté. Donc au sommet na makila ma donc les juges abaji ça jaki wa sakate makam non c'est fini. Na solo na ba frère na nani. Prophète chemin. Aoya kwa encadrer kitoko na bi ki za nango bien. Hein? Sim, mas até antes de vir aqui nos encontramos na porta da igreja. E ele me disse que já estaria aqui na cama ainda na Kutita. Non, peut-être la même chose à Angela, já o yabi kaka prophète chemin. Aza mama ba préoccupation belé au sala ti ya koma awa ya zamata mama ya rozela razela kam kimena bi ka encadrer surtout faut la baptême, faut la baptiser et faut la baptiser, faut l'encadrer, enseigner vraiment et ça a bien makasi. Nazo la vraiment journango. Voilà, prophète chemin. Frère men. Oui. Au moins le prophète chemin. Oui, déjà tous avec l'église. Prophète chemin. Quand on a présenté ici, attends, j'ai présenté l'église, c'est notre frère. Hein? Oui. C'est notre frère. Et puis quand on sentit le cocatina. En tout cas, on préciser vraiment à l'encadrer. Mais j'ai confiance en toi. C'est un frère, on a découvert Katina. C'est un châtre. Ayemba kitoko. N'habite ceux qui au centre aussi. Ayemba kitoko. Ah, Ayemba rabé. Parce que la bataille ma casse, donc c'est encore encadré ma casse. Ça bien faut ça la adoration de l'église. Dès qu'on a tué ça. OK frère. Oh yondeko. On a pas ça au vendre. À revendre dans l'église, à revendre l'encadrer dans l'église, à revendre enseignement dans l'église. Et que ça la bien au cadre pasteur chocolat. On dit que joie pasteur chocolat, il y
encadrement mosala omoni le résultat il est maintenant pasteur eza mosala malamu c'est à féliciter donc alors devoir no yango yo ebinga nga na bimaka mingi naza vraiment mingi na kobima na mosala donc akozala na maboko na j'espère que problème ezala te et puis nasepeli na ke ya pasteur chocolat vraiment yambenga nesengo makasi ameminga na ndako apesi nga quelques chemises vraiment nasepelaki nango makasi alors nase sentir vraiment ke nana kati ya famille wana libota na yo oza na besoin nyonso omoni fo ozala l'aise nyonso omoni ozwa ofa tieme alataka makasi yo yebi eza facilité donc akolemba nano elamba te tu sais yo moko ozomona bébé table déjà prêt non tout côté tolia en tout cas maman osali makemba Comment moi on a Alaska. Patani. Papa. Yeah. Ça fait longtemps autant non que non aux hommes pourquoi ni c'est les cas qui sont grippe tungisa makasi do mona voix na ko bimisa ko to voix makasi lobaka ke loko na beli ozo ko tala ngate toni mukana ebisa ke ok santé za bien te mwana te poani. Ok, c'est bien. Ngana zabi mon empêchement mais melo liboso fona tuna liboso pona souhaiter mon bébé. Oh, avo. Oh. Oh. C'est là. Na mono o prononcer le phrase mo bisi mo bobo. Avo. Avo. Eh, somo. Eh mon ki. Avo na ngai. Somo. Ilo mi obengi avo. Ah, sikoyo. Mwana botani. Mwana wana sikonga na obengena. Oh, somo. Avo. Faut bengi $1000. Nande. Faut bengi $1000 parce que $1000 oh yo linga ko ke onongol sa ze mwana wana. Faut bengi $1000. Tony. Somo. Obosa na likamute. Eh. Wana sele ka ko rapela mama mona te. Yo za bo mona ko na ngakoli. Oya ko rapela yo te mama ko na sala. Somo. Nakata olinga ona international. Wana za volonté za mwana nga. Asa mwana nga. Mwana nanga. Mwana no me osali mabeba na mwana botami. Olingi kuto yate to célébrer nini ko botama mwana biso. Somo. Toke na la chenette ko na to mama ko na. Ko mo do sana. Muni yo. Foso ka oza ka sharana ye. Mozo bela te. Mozo bela. Zeno somo. Mais polo yo. Kitoko boy. Ozo mo boy somo. Et puis un chapeau, faut pas un chapeau. Non. Na loba ki pe fo ba yela. Do ba ko tinda ya yo. Polo o ezali polo ya association ya ba comédien nyonso baza na Angola. Donc ba sangana ba sala association. Vous comprenez? O ekamba marepa ya président Marshal Mobutu. Donc Angola pesa une association à c'est l'association à comédien. Mais oui. Donc cela veut dire ce qui n'est problème est à comédien tina Congo pe baza lié. Oh, au moins une association o esalemi na Angola. Donc ndenge pe salema na RDC, tina Poto eza, tina Brazzaville eza, na Afrique du Sud eza,
Donc, oyo, peut-être ça na association musala, faut pousser un peu une association. On a approché bango. Pour nga na bana masolo na depuis Brazzaville. Alors, tant qu'on a eu kaki, na landango une fois na émission mon bout. Alors, na joie et contact qu'on a benga, na comme place ba la réunion na ba vraiment ça sérieux. Baza batmodo sérieux na bureau nyo sombane ba travailler. Bah vraiment sérieux. Ok, c'est bon. Toi, tu connais c'est pour la pour na pour na yela kimwana. Hein, na yela kimwana. Yo nego zakiria, ko na isi. Samo, yo bela gite. Bolingo nangaite pona boyenge beni na yo yawe yo tonda na bolingo yo tonda na mawa pona kitoko nangaite pona boyenge beni na yo nzambo yo pusi bolamu na yo na sombate kumama na yo yawe nangaite Yawe nangayo elikia basantu Yawe nangayo elikia basantu Amen. Ya tu telemina kombo na Yesu ana zokota na mai mais na bonde là frère na koti na mai na bonde botika la polengisa frère na koti kati nagumbamela yo pona maloba nakokili susute Yesu oleki monene yakofukama nakokili susute Azawa. Endien. Oui, maman. Biso to bimi. Hein? Batela mona malamu. Hein? Mama, mili kinaye pesi laki. Ala suna mili kinaye dishkaka pesi. Ukulu bati. Siko awamela nini? Amoya. Wa omela siko ezali. Ya dishkaka kwa moyeza. Ça va tant toya na osala. Batele bien. Som kaye lukanga. Webisi azonga plus moi ba 16h. Soki akozela azeli. Ça va? Mama bona lambani. Salaka kalulu. Te kalulu te. Le mama koso na ngai. Ça va. Mama. Pove mteto lia kana kuya. Ya laska. Siko pato ni abaki oya. Basa ile mon fête. Siko na habite na sa ndeni. Ça va. Yo pas que nous c'est mon fête. Pas que nous fête biso ngana lia na makoso na ngai. Na par nanga. Ya. Ngape no lia nguna ya. Merci maman. Batele moi la bien. Ya, na retour. Ele mon fête. Eh. Engi na wa zanye bien. Princess Nangai. Sumami! Amata! Sumami! Amata! Sumami! Amata! Sumami! Amata! Boyei malamu na mboka na ngai.
Mathias Damasio, le grand chanteur de l'Angola. Mestre Freddy 2012. Carro, joia, cumbu não tenho, ei. Mas tenho o amor que vive aqui dentro do peito, mulher. Não tenho dinheiro pra te levar a passear em Lisboa, mas posso levar daqui perto mesmo, na Gabela, Dinheiro não chega pra comprar cabelo brasileiro, Meus trocos só chegam pra comprar postiço no São Paulo. Cumbu não chega pra fazer manicure no salão. Melhor esperar os miúdos que passam no bairro, Dalila